Esprit tout sept puissant, Tozana Katia champ magnétique et à délivrance. Moutoua Panga et l'obote. Elombe tout sept puissant. Oh, tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Zamane tout se puissant. Toujours continuer. Nous avons un sujet à Kondima. Comme étant grande puissance, toute une force. Amen. Hein? Amen. Kondima est allé armé. Yabana Nanza. Nebo Monagao, la commando, banane. Kondima est allé armé. Yabana Nanza. Jamais un envoyé de Dieu à Koyana Mokili a zana confiance de Yanza. Au long de parce que na mokili tozoya kokuta ba problème ya makasi. Par exemple toye na mokili tokuta ba dictateur hein c'est que yo moto ye na message ya nzambe oza na confiance ya nzambe te oza na kondimate o tieni bosoka ke bako kangangai bako bomangai o sala musalata. Moïse a yé ko bisa bana Israël na bohum akuta na farao. Pharaon bozo kawana. Parce que n'importe qui. Pharaon bozo yo kawana. Ba pharaon lelo. Na yebite bokonu nini aza lokola pharaon lelo. Amen. Mais ba pharaon bozo mona wana. Bazaye ba président qui protégeait Égypte. Malamu na bango. Azo menace Israël pour Israël aza mopaya. Amen. Mais, na kati ya force ya Nzambe, Moïse, oya yebagipe, Egypte, na armée ya Egypte, na makasi Egypte, na bangang Egypte, ne Moïse andimi a faire face, na milimo mabe, na ya malamu ya Egypte, ya molim, na milimo mabe, na ya malamu ya politique ya Egypte, na milimo mabe, na ya malamu. Il y a science en Égypte, Moïse en dit à faire face. Amen. Donc Moïse n'est pas n'importe qui. C'est un homme de Dieu tout puissant. Yoka place naïe. C'est un homme de Dieu tout puissant. Amen. Amen. Alors, Moïse sans armée. Le col à Bandouki, au Béti Motoboy, Thor. Dakana, bâton na yeka. Nanzete na yeka. Nanzete na yeka. Oui, à Zotambo la main. Mais, ba o basalina ba arme. Moïse a zoté le Maliboson à Bango, Kana bâton. Et, a remporté victoire. Moïse Sangal, qui est cet esprit? Obi Mokili, Foba Bangaka, Batosaka, Batina Mianzan. Amen. En tout cas, bon. J'ai évité ce que j'ai dit, des mots, mais les mots m'ont dit. Tala le col à Kasatan. Katelemipe, Kakeipe, Tiwap, Nangomba. Alubi, Bomengo, Nyon, Sosomona, Isaïangaï. Soki Kakongouma Melingaï, Nazope Sayo. Mengo Isaïaïo, ok, là qui a un verset Nini. Na histoire Nini. Botana.
Satan a pas eu mal. Qui est Christ? Puissance à Christ. Ma meki kaka koke. Nenga kene komeka. Ma jina yé pa ya Job. Amen. C'est-à-dire que il faut battre mon niveau na biso. Ma Moïse na battant difficile ya ba pharaon. A quel libosso ya pharaon? Quoi ti kabane Israël? Miché, prophète, n'a tant difficile, il y a cadre. À quel libosso il y a cadre. Voyez, c'est vérité. Il y a abomela qui n'a pas. Eli, n'denge moko. Ba Élisée, n'denge moko. Christ a yé, n'a pas pétélo. En face, il y a ba Hérode. Ba konzia mokili, oyo motema. Et funzo kaka kaka amona makila ya nani ya mutu ni bapetelo bazozo courage de dire na bato toto sa bino to banga bino ou bien to banga nzambe ba Pierre n'est pas n'importe qui ba Jean ce sont des esprits très très puissants et très forts. Amen. Non bande kokoko ko banga ba politiciens ba opposants ba lobaka na bata politique pour ça circuit na bango. Mais un homme de Dieu qui s'élève en face des hommes politiques n'est pas n'importe qui. Amen. N'est pas n'importe qui. Pas des hommes de Dieu caméléons, les lois aller na politique, lobby aller attaquer politique. Non. Non. C'est comme vous en attendant ya biso. Bande ko bako landa biso bazo mate na biso banda to bandi ko teya message à temps de vengeance. Ainsi dit l'esprit vivant, l'esprit de Dieu pour un Congo tout puissant. Bata la message na biso ti lelo ce qui to tenga mi na message. Amen. Et natani biso to ye natani bota la histoire ya Congo natani. Tu y en a tant mini, y a pouvoir au de Joseph Kabila. Pouvoir au yo boye biango malam, boye ba réalité nango malam. Nous sommes en face y a bitumba y a lolenge na lolenge. Nous parlons de la part de Dieu. Nous avons atteint la basali naie pour sauver les âmes. Nous disons la matière. Nous ne sommes que la matière. Amen. Amen. Donc, on peut répondre à Ndekowana. Oui, à l'obique. Il y a un jour où on s'en est là, papa Charles. A Tikanan, au côté de ma campagne politique. Il y a dit ça, il y a que Nzelan Zambé a tenu papa Charles Wapiango, Yango Wana. Il y a eu sa table ici, quand on s'en est là, dans l'église Wana. Il y a Bayezo, il y a Bayezo, mais il y a Bat chrétien, il y a Lokota. Oh, il y a Bayevite, mission, malamou, Yesu, Yaki, Nangona Mokini. Yebse que Yesu tangwaye na mokili ayaki kwa rache ba pate na maboko ba mercenaire. Or quand on parle de mercenaire bazo mona ba faux serviteur bazo mona ba faux politicien bazo mona ba toma benyonso o satana za ko utiliser pour na conduire bon mo ya ya bat ni limo ya bat bo Christ ya en face ya bato wa siko ya ko boya ko samela Yesu po Yesu zalaki en face ya ba Hérode. Aye bisangai, mosali nini ya nzambe, o nzambe aponaki, aye na mokili, sans qu'il y a en face ya barua na ba gouverneur. Mosali nini. So ki minaza na bonne mémoire. Je pense na tangu gouverneur moko na mboka o ezalaki Jean Kimbunda. Le gouverneur Jean Kimbunda. Wa banaki opération ya kobuka baba. Wa buka baba ezalaki na municipal. Na bandal tangwa koti abanda peko kanga l'église opération na bango ezala ibongo ababuka pe l'église. Je vois encore l'évêque Pascal Mokuna ria telemaki akena tin hôtel de ville pona ko défendre église Mokuna zalaki en face ya gouverneur. Hein Mokuna aketina
et liboso ya na hôtel de ville pas gouverneur alobani ata église za 2-3 personnes et taliote les églises ensemble. Amen. Donc ce n'est pas que yoko yako déterminé que te poton ni magez église faut comme à 100 personnes mais pas beaucoup comme à 100 personnes faut bon dans combien na 1 non 2 3 ti ezokola a télé mela li kamon et c'est le gouverneur o ya umelate na bokonzi na parce que on ne joue pas na li kamon nzam on ne joue pas. Amen. Nous nous avons toujours dans la catalogue ndima biso na vengeance na répondre bande ko wan batma ko bang ce qui a yoki biso to bandi ko finga bakonzi ah wana aboya biso allo baté bato wana batenga yoki ce to bandi o finga bakonzi ce to bandi o finga ba pasteur awana aboya biso comme tu n'as pas de à cofinga te mais les cambotali bosolo on a mis mon ebik moke kangolam wana de devise na biso. Amen. Wana devise na biso et mutu oyazali rempli na molimo mo sainteté aye bakate ko discerner ba mot na ba terme. Par exemple, dans la élo comme sous ces opes se baptiser un kanda pour na Christ. Pour aller si bango que avant Abraham azala, ngana zalaki. Babengi maloba wana injure, insulte. Comment yo koki kofinga Abraham? Yo moi non yo koki se koto 50 ans te. Yo loba ke avant Abraham azala. Bazala qui n'esprit pour comprendre ni Yesu alingaki koloba. C'est ça le problème oyo les envoyés de Dieu ba rencontre ba problème na bata politique. C'est-à-dire politique na ba service na ye ba lingaka ko discerner ce qui à travers ou au travers ba loba. Alinga ba linga ko discerner ba kambo ndenge mosusu ba lati sangwe ticket mosusu non selon pensée. Il y a parole mutu na nzambe ya binisi. Amen. Or mutu nyonso ya bwani ya mayele avant kuto bomata mutu oyo alobaki liloba bo kende kosala interview mutu na imitu na sir makambo asalaki nini alobaki po boye balingaki koloba nini tala après batan nde batu bayo comprendre nini Yesu alingalo me basi babaka kene kulu retard. Donc ce n'est pas bien on sala moto mabe sans que yokai après au comment na culpabilité au comment que na comment sengo bolis pour nani na tela moto na poison pour nani na boma ki pour nani trop tard. Amen. Amen. Les États-Unis a comment célébrer mokolo ya Martin Luther de boma ki na précipitation moi je comprendre que lite na ya sala ke zala ki juste mais na bosi mo beti ma face. C'est trop tard. Les lobes congolais vont célébrer. Nous, Mumba, vont célébrer Mosée. Oh. Mais bien, nous sommes venus célébrer Mosée. Vous voyez, comprendre qu'il était bon. Le Mumba était bon. N'arrêtez pas. C'est bon, Maki. C'est pourquoi, dans le niveau de développement, les lobes, Mundele, Azoli, les sociétés, Aboma Mundele, Mazo, Luka, Yeba. Et le côté de Mundele, à lobby. Et le côté de la créer. Dina, Nango, Natango, Nabiso, Ezanim. Amen. Amen. C'est ça. Et c'est ça. Donc, il faut que yoka mou. C'est pourquoi même bato va venir à Bakonzi. Baza la gate Bakonzi ya litoi moko. Wana adage ya bakoko na biso. Bakoko na biso balobi. Koko na ngamwa za chef de village. Na mona ki yete. Papa moko azep sanga koko na bino za chef de village. Tango azala chef de village. En tout cas, na mboka na biso awa. Kimia moko ezala ki impossible. Oyo kake ba soda ba uti kuna ba yeko kota, bakanga batu. Ba te ye abando traité makambo na ye na mboka te za mundene ndenge nini.
akotreta ngwe sili kimia esaleni ekoti eye azepsangai koko na bino wana soki oke oke koyepse likam ofundi mutu akozwa kaba propos na yo a garder azi ba notable na ye net ba avocat na ye abengi bango tala entela yeko funda mutu alobi boy abengi pe mutu wana oyo ba funda ki atunye yo na mutu te likamoni mutu wana pe a expliquer ba yo ki ba compare sima aloki mokolo abengi sibini olobi ayokiyo alobi azali koko alokoso te ke ndenge baye kofunda sepeli ka washide ye tokozwa $600 oyebi operation wana na bamagistrative se magistrat ka boza na konfli na polisi polisi opeja ayebi ke ngawa na ngindi soki asilisi koyoka bino atali gravité ya likambo abandi koexplike bino atuni yo na ye yo ofanda na mboka nini opesi mboka yo ofandaka na mboka nini opesi mboka oza ekolo nini olobi oza ekolo nini olobi apres bandotangela bino base tala yo na ye tala relation boza nango yo bakoko na yo tala bakoko na yo tala plus loin tala bozali bandeko tala fami na bino ya kokabwa na place boy tino yoki bozali ekolo moko bayanzi omoni boza mboka moko tala sikoyo soki bato ya mboka wana baye kobundisa ye eke boyokanaka te okodefendre ye ndenge nini c'est comme ça mboka epanzanaka donc entre vous bokoki kobunda te ale yo kende somba masanga yaka yo kende somba masanga yaka baye na masanga yo kende luka soso yaka baye na soso boboma soso wana babomi boboma oyo babomi balandi bazwi masanga kitisi na bino nyonso bole bomeli nayo bole esani moko boyokani makambo esali nini esi bokei bolobani azo esplikenga tala bokonzi amen alors ndi nayo komprendra makila mosusu toza nango ya kobundela mboka ya koluka bosolo ya bato babika eza makila ya bako ya bakonzi yango ozomona mama kato mwana bokonzi abangaka bokonzi te amen eloko nalinga nayebisaka yango ndenge mwana lio amonaka mama na papa na ye bazolanda nyama ye mpe ezala azolanda baentrainement deke akoli esili papa makambo okangelakanga banyama ezati nga mpe nakookanga papa yo mpe oye kolia de babandi amen. C'est-à-dire les messagers de Dieu ne viennent pas pour détruire disperser non nzambe apesi bato na bato makambo na bango tokotika te kote ya bosolo parce que bozobanga parce que bolobi tokosambela na ye te atikala ye moko te biso toza na makambo tozoyoka o mokili ya molimo ezoloba tokoteya yango soki mpe mokili ekomprendre biso te o tokanga bakangi o toboma babomi me oyo toteyi eteyami etikali apres kokanga na koboma molimo mosantu akovizite bato wana mpona kotuna bango boyebisa biso eloko bobomeli ye nini culpabilité ekokoma na motema ya polisier yo kanisi ke bapolisier oyo bazoboma bato baza tranquille oza sire ata azwi ordre abomi me ntango azonga na ndako aza mal a l'aise aza mal eza na bamisusu ntango mosusu azoluka aza na koluka basali ya nzambe bino bokoyeba te mutu asalaka mabe ntango akendaka aza mal a l'aise nde bokuta mosusu ake azwi singa amidie miki parce que makambo elekeli ye ndi bomona mosusu ake ameli poison parce que makambo elekeli ye nayebisa bino ke nzambe balongaka ye te mpe nzoto ya motu
basaka na kanangote. Et surtout, il y a un bon envoyé de Dieu. Amen. La foi, c'est-à-dire un homme de Dieu qui vient sur la terre, ce qui a la confiance en Zambé, c'est un condimaté. Parce que quand nous venons sur la terre, nous rencontrons Banganga Kisi, qui s'oppose dans le message en Zambé. Nous rencontrons des sorciers qui s'opposent dans le message en Zambé. Nous rencontrons l'église, il y a Bakisi. Oui, bah, bima na kati ya bo santo anzambe ba simba bakisi. Ba koma ke nemi ya bo solo. Tozo rencontre ba pouvoir en place. Bo ezape rempli na ba puissance ya modèle nyons ki n'aime pas la vérité pour na kobate la bo konzi na bango. Tala toza en face ya ba force ya modèle na modèle. C'est-à-dire pour que tu ôte ya bo solo, en tout cas faut ça. Et quand tu persévères na bo solo wana, na kati pe ya bakonzi wana ya banganga wana, yana se bakobongwa. Pona koloba, comment tous na ba puissance ya modèle homme, cet homme de Dieu azo percer kaka zo persévérer, azo ya kaka zo bangate. C'est quel esprit kati na bango, bisozo bakosala ni bakobongwa. C'est comme ça to ko gagner ba âme. Amen. Et ne pensez pas que bakovanda kaka bazo se pelaka. So, ou bien ce n'est que réunion que bon. To kanga, to bomaye, to salaboy. Que na kati na bango, bango nyos bako zalaka, d'accord. Non. Bako solo la lelo bazongi. Balali pongi na boutou anja bimeli moko. Réunion wana go kota ngoli souti. Yo ki a bien ite, complot bako sala. Nana sokole ma boko. Oye ma kamwele kaki na yesu na pilate. Si pilate a sokole ma boko. Baki bomaye, so yi aboyi. Aboyi. Parce que Dieu l'a visité. Tous les gens ont Gamaliel dans l'acte 5. Gamaliel, où ils ont parmi les docteurs et la loi. Parmi les pharisiens. Ils ont des pharisiens. Ils ont des pharisiens. Ils ont des pharisiens. Ils ont des persécutés des disciples. Il y a Jésus. Ceux qui entreprise ont des salaires, ils ont des nzambe. Ils ont des nzambe. Ils ont des nzambe. Ils ont des salaires. Ils ont des nzambe. Tu as le conseil. Pourquoi? Il a rencontré Dieu. Nicodème était parmi les docteurs et la loi. Mais à quel endroit voyez Jésus? Donc, ne craignez absolument rien. Ces gens qui nous suivent, tu as gagné par les généraux, tu as gagné par les colonels, tu as gagné par le président de la République. Par notre message, à Bongoli Motema. Amen. Amen. Bongoli Motema ne signifie pas tout simplement que. Moussali Mabé a bongo le motema. Ko bongo la motema, c'est quoi? Par exemple, tu étais kimbangiste. Ok? Mouyouki message à vengeance très supérieure. Tu changes le camp. C'est ça, ko bongo la motema. Parce que Batounio Sobandime la Yesu, ils étaient aussi quelque part. Na loi ya Moïse, na luna bakoko, na boy, andime la Yesu. C'est ce que nous appelons ko bongo la motema. Ce qui peut moutou a tiki nzela ya Yesu. A côté, on a un bon Yesu, na komi Mahomet. A bon golipe, motem. Ce qui peut moutou a tiki nzela bo santo, ya nzambe. A zongeli bakis, a bon golipe, motem. Je pense que vous se comprendre. Alors, Mokili, ndenge salema e koma. Mokili koma ma be, Mokili beba. Alors, tant que Mokili est à Kobeba, Koiba, Koboma, Bato Bazali, désorienté. Et là, comment est-ce que Bato Bazali est là, Ezali Malobananzan. Alors, ma katonde kowana, à comprendre nanu, bisote. Omoni, nazana souci, moko boye bate. Il faut, tant que nalobaka, église nabise à Congo. C'est-à-dire quoi? Il faut baloua yanzambi. Ba loi révélée et kota na kati ya mibeko ya mboka. Mibeko ya mboka, il faut lata mana elongi pe na motema ya ba peuple, ya police, ya mutu nyons. Enfin que mutu nyons ndenga azo tambola, azo banga nzambe, pe ko bate la mboka na ye, nde komi prière na ye. Est-ce que vous comprenez? Parce que le lot na bamboka lokola Europe voisin azobanga abeta voisin
on a seconde police à cause la nuit à Koya. Mon cousin n'a pas. Na seconde police à Koya. Maintenant, lolenge bato bakoma kobanga police. Amen. Lolenge bato bakoma kobanga police. Ezali déjà malamu pona mboka. Donc moyen mutu asala moninga ne mabe ezati niveau ba komela na mboka wana mwana na yo boti hein okoza la oswani si voisin oswani si voisin mwana no azawana oswani si voisin obeti voisin jifle alors police aye abando tuna yo yo bando kosa bozala ina banani koto Moutouana le bana koutou bazalaki. Mwana na yo. Police a zuye. Ake na ye. Abano tou na yendenge zalaki. Mwana no ako relate problème. Beyande bande na souka. Akote li yote. Me awa. Mwana kokote la mama na ye. Botala niveau batouana bakomi. Soki obeli. Nandako. Okweyi. Mwana beni ambulance. Ambulance ko ya ko zoyo sans que senga yo essence sans que senga yo mbongo ba ko zoyo ba bando treto na mutuka ti yo ko koma na hôpital ba ko interner na hôpital mobali no akoya ko lala garde na yo te ba na garde te hôpital de ko zo so na yo ti na suka do soki mbongo ko ya na balolenge moko don yo obiki. C'est-à-dire, mi beko na bango ekota na bopito, ekota na bekolo, ekota na police, ekota na policier akoza la indiscipline te, ke ata yo tumboli policier, bala moko azwa mondoki. Bo, jamais. Soki a beti yo bongo, bako kanga ye. Ola ningay? Ata o par exemple, au fin des amabés, mais arrivé que au fin du président de la République, y a Amérique, y a citoyen américain, ba kozoyote, ba policier, ba zio, ba bando beto dada, ba beto gaz, ou a touché président. On a bango président sa personnalité à respecter, mais en moutou loko la bato, nyons, ba kozoa moutouana, ba koyoka ye, ba kokanga ye. Bako yoka ye, o fingi ye likambo, nini? Ote, na fingi ye, paske na quartier na biso, courant ezate, me na maison blanche, courant ezate, bako sambi sa yo. Se, oh, me asa na raison, bako tika yo. Me oko sa langwa o? Siko, soki to ye na limiere wana te, boko bima na boumbu wana ndenge? Se, pourquoi ngayi? Na kosala mosala na zalanga moko to zalami bale. Amen. Amen. Soki yoki mutu azo banga na okesami ya papa chanete pona bako kanga ye bako sala bo mutu wana ayebi nzambe te ayebi mboka na yete ameyebi pete po soki azalai na tangwa Yesu alingai pe ko banga na otambola na Yesu te po Heroda ko yako kanga biso. Alors deja mutu azo tambola na papa sa aza un esprit fort, très supérieur. Ndenge banganga kisi bandoki bako banga, papa Charles bako banga pe yo. Ndenge bako respecte pe yo. E bongo soki bokonzi, wana ezwi conscience, e bongwani, e tombo limboka, yende ko wana banga ki, ye ako beneficie te? Kasi aboya peke ngana ko beneficie te po, amen. Amen. Nzambe azali kolona nyonso. Nzambe na ndako ya président de la République akotaka. C'est pourquoi lelo. Nzambe a permettant na Congo ba chaîne ezali belé pour que ata pa prophète azui tenté ya côté ya ministre, mais ceux qui azui télécommande azolanda akokuta na nanga. Mon colonel, mon général, mon chef d'année, Razolanda, Kokutananga, Fanpa Yoki, Ayoki, Ayoki, Ayoki,
nzambe pe asimbi te makambo azote ya iza so sorry. C'est ça mon souci. Il faut qu'on comme église ya nzambe. C'est-à-dire roulage na nzela azobanga nzambe. Policier azobanga nzambe. Militaire azobanga nzambe. Bolingo moko et comme bolingo moko réciproque. Policier na citoyen bazana amour harmonie bolingo. Policier a koki ko zwate citoyen na ye lokola nyama ya zamba. Lokola mbisi ya mai na beta ye moseke. Soki moseke soki zeke soki non. Policier foye ba nga avana la tateni a la police na zalai pe civil. Tango pe na longwa ka mosala na yaka na ndako na lata pe bilamba ya civil. Civil oyo naza policier po na ye. Soki lelo azate biso tete ka ba policier ya banzete na banya. Vous comprenez? Donc na kokite. Il faut to koma na police moko ko kiko ya pe akoti bino na problème, a je même yo na conteneur te. A FC bino ka ke boza bandeko. Di kambo bozo sala bo sala ngoli susu. Foto koma na ba roulage moko aye aye fete. Bonde ngo koti ya wana motuka. Awa bakota ka bongo te. Ko sala ngoli susu te. Me soki to zaka na bato batie mbongo liboso. Moninga ya bato komi mbongo. Boke wapi. Boko bomana. Amen. Amen. Est-ce que to kozo un jour ba magistrat boye penza na dossier. Yango ya mbongo ebele le magistrat lobi na kati ya likambo na zomo na problème te bozonga. Amen. Amen. Bo bongisa bo kendi bo kuta na mosali ya nzambe tel. Est-ce que tokoza na ba magistrat ba zambe mero ba sali na nzambe ya un dossier aboyi ko lia mwalo bo kendi bo kuta na mosali ya nzambe tel. Abe mosali ya nzambe tala ba tona bazana problème boyi bo mwasi na mobali wana bazana problème boyi bo famille wana problème bobo aide bango na ba prière bozongi pe sanke ali abino mbo. C'est ça notre recherche et logo papa Saul si va to bomi ya to kangi e baksani e longola ni. Est-ce que nzambe akotinda bato mosusu te bale moloto bakufi est-ce ba yeba biso to yeko bima lesu plus que kimbangu bakanga ke banyokoli basali nyoso bayeba kibiso to yeko bima nzambe bakanga kayete bareta kayete ata bozwi ba tracteur bolongole matiti na banzete un mois après bokute sika na nzambe boti muta bimsaka nzambe waneza nani nzambe. Donc tout ce que nous pouvons faire sur la terre to salango avec beaucoup de confiance na nzambe. Et cette confiance ne tinda kabiso to yebake muto atindi nge za nzambe na ko rendre compte pa ina ye ye muto ko sambi sangai ata police kangi ata police bomi ata nera kangi abomi memoli monanga muto ko sambi sango nzambe oyo bango ba ko sala ngai eza jugement te me bango pe nzambe ya ko juger bango na oyo ba ko sala ngai. Amen. Amen. Je vous donne un exemple. Judas Mbongo. Ali Mbongo a teki Yesu. Mbongo ngo ali ango. C'était muntu akozwa pe Mbongo ke nga assassin. Azui. Boboma. Azui pe akei. Boboma, ba bomi. Ba pese pe mwasi Mbongo cha poison ate. Mbongo ngo ezali. Sima yoki pe ka sango ka muntu ngo pe asalini akufi. Trouble juif. Mbongo ngo pelia au lia trouble juillet conscience na ye comme trouble nao balaka ki na banda ko bani na jipe yango te a comme ko regretter pourquoi j'ai fait ça a comme lu ba confession c'est pourquoi ngai mutu nyo sa ko yana confession na bomaki pasteur tel na bomaki mosali tel na obonde la pona yete. Oyoki hote ba tinda ki bise zalai ordre ba pesa ki na ko bagise malédiction na ko prier pour na yete na ko prier te nzambe akangole na ndenge na ye oyo asalaki Paul na ko prier te
musali wana obomi azalo kola ngai. Citoyen wana obomi azalo kola na ngai. Donc salaka lokolo obomi pe ngai. Olingo kende pa na. Bien sala lokolo obomi biso basali nyons. Olingo kende pa yi yana. C'est ce que le pasteur ne va se comprendre. Une politique qui va et maltraiter bato na nzambe ya ngambo yo. Et qui bino koto bino bo sepela. Abiso balinga abiso. Oh basali kuna ba osala bino. C'est fini. Amen. C'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, obéit et partit pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage et qu'il partit sans savoir où il allait. Zambé a levé Abraham, quitte tes parents. Ozoke na mboka tel. Aye bite azoke na kovanda wat akolia nini vie kwa zala ndenge nini. A tele miyake yi. Par la foi. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, c'est ça Nzambe. C'est ça que bolingo ya Nzambe. Confiance. Nzambe za confiance. Ah, vina bise ko zala ndenge nini vraiment. Ah, toko suka ndenge nini vraiment. Ah, papa shaloba ko kangaye. Ah! Yo muto zananga, longola na mutu na yo, likamba ko kanga, likamba ko boma. Ponga moko na mutu na nga, ezate. Amen. Amen. Donc, na mutu na nga likamba wana, ezate. Pour mutu a bomaka, yepe ba bomaka ye. Non, pe sa bine un exemple. Deuxième République, esala mobutu, esala kasavobu, nabalomumba coup d'état. Yepe a fidèle a salie, coup d'état. Chef fidèle, peut pas s'allier, coup d'état. Ma commune le bise qu'un homme aura semé, il est moissonneur. Si quoi, yo, soyez moutoyé, ga bombayo, oh bangani. Yé, bako salini. Bombayé. Et ça, nam de komoko, nambo kanabiso. Azalé na bakisi. Se batou balimba bomba moutou, faut bake consulte. Que consulter ok, ya bomelio mutu. Alors, salike na bakisi na ye angondenge a salaka, nzoka epe zale na mutu moko pe alekiye na bakisi. A bomaki ndeko ya mutu wana. Ndeko ya mutu wana abalaki mwasi, mwasi wana. Na ba conflit na ba wana mobali ake epa ya mutu wana nganga aboma mobali nganga bomi mobali tango baluki baluki ndeko na bango pa zaina bakisi amoni mutasale ke yango entel akangi epe ba numero na ye mutu abakisi abandi kobela. Amen. Amen. Mutu ya bakisi abandi kosala nini abandi kobela. Après Kobela, abandi Kopola. Amen. Après Kobela, mutu abakisi. Abandi Kosalen. Abandi Kopola. Lokolo ibandi Kopola. Bamemi na hôpital. Solo. Hôpital e kokite. Ba o traité pote silate. Loboko kote ibandi Kopola. Me mutu na bomo. Akomi. Muta bando linga nzambe te bake ndo benge la ye basale nzambe solo mwaye bokota niveau ya solo ko supporter te bake ko benga pasteur moko ya protestant nzoka pasteur tamba ke benga ye na buto basale veye na tongo abimi ake na mission moko na benga ngo vang na tongo bake benga ye opa pasteur a voyage ake. Mutu azole la. Abando tanga bakombo. Oh mutu tel, nga mutu na bomaki ye. Eh, hey, bolimbi sangai. Mutu tel, nga mutu na bomaki ye. So. L'hôpital e boi ye traitement. Basi babimisi ye solo eleki. Bake chaye nanda. Bande kone pe solo eleki bakini. Mutu akome isole. Hein? Eh? Me bato a bomaki. Bakunda bango na pete. Bato a bomaki ba lela bango na pete ya ye azana bomo isolo bakimie nani yo teke na bino kwa kolea nde kwa kufa
akufi bandekone ba opo sanate solo eleki ti baoze la ba sécuriste bakela na ba sécuriste na mission ba lati ba bani ba ye ba kangi kangi na sache ba ke ko bwak. Amen. Mutu nyosa komi abuki oya sala kini bola nangai. Je vais vous donner un exemple. Papa Aboti Bisson, c'était un bon père. Et il est un bon père. Azana Bisson. Papa Nabisso a lié à Kanabatu. Papa Nabisso a Kabaka. Papa Nabisso a Zalakamala Mounabatu. Ndenge a Koli. Le loi a compté mon colo. Il est sauf Kotumbo Laïti. Kotumbo Lambo Kanaïti. Sotumbo lié Boko Kinitina Souka. Wano yuko provoke ye. Mandeori yako provoke ye. Aliaka na batu. Obeli ya tala. Ako tala ye. Kukola zalaki mutumoko ya mwami sale bele. Ba jardin ma ziba. Apepili ziba ako kabola na batu. Abo mingulu ako kabola na nani? Na batu. Na ba jeni ya mboka zalaka na bango. Très bien. Un jour. Bandoki ya mokili, ya mboka, batake papa na biso na maladie ya beli. A beli tellement makasi ba memi en hôpital, il faut akufa. Ba jeune ya mboka, bato ba telemaki. Ba jeune ba telemi, ba zui ba nzete. Ba lobi bino mikolo nyonsi ya mboko. To sito yebi bino. Siko nakati ya bandoki yo bazo atake papa na biso, Noki moko a si ba jeune ke bat ba osala likambo yo ba entel tel oui oh yo kantin dok nyo so ata wana pona ko liaba bando ipek entre bango ba swana ibo ba secret nyo so le kaka na présidence na ministre nani abimi sakango o mona ba ke renyo kuna me quelques jours boyoki makamba solo la ki na renyo entre e ya des problèmes ba jeune. Balobi to sito yebi. Siko papa Cyprien ame kaka kokufa. Toko tumba ba zen ba komo loba. Ba komo tanga na ba komba ba. Toko tumba banda. Ndeko lobi nango. Mutu a makasi ezongi nzoto ebiki. Sambe lakisi. Ndoke a banga gate? Banga. Ministre a banga gate? Banga. General a banga gate? Banga. Mokonzi de Nzambe? Amen. Papa biki, pona nini, azalaka malamu na batu. Sokile kambo ezana mboka, atele maka, pwa defendre mboka, pwa defendre baje. Papa nabisi. Soki bozana problem, boyebi histoire ya mboka na binote. Bozana problem, bozo wele la zamba, bozo wele akobenga yole, tala histoire ya mboka na bino yangoy. Abando relate yo, tala histoire ya mboka na bino, tala sika bouta, tala bakoko na yo. Pourtant, vous avez dit que vous avez récité Papa Nabisso. Amen. Amen. Donc, vous avez dit parce que Azama avez dit que c'est comme ça que vous avez dit. Vous avez dit que vous peuple dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez peuple que vous ye kaka ye ozoti ka bokonzi. Commander koki me peuple ba olela yo ndenga Afrique du Sud lela ka Mandela tile ataba konzi musu bazoya me bango ba lela ka nani Mandela. C'est ce que nous voulons. Nzambe apambola vie. Amen. Zala na confiance ya Nzambe, zala na kondima oko kende musika. So latika de l'omni esprit de mort bako bet bako bom. Ce que redoutent les hommes, c'est ce qui leur arrive. Esprit de mort asa mwana mama lekite bona me makaina na kanisi na ngai toke na yewa soki akoya esika tokukuta na ye tokutan tobundina na ye soki ezali ngong ngongebet
Sikoto kukenda kubanga ye, esprit de more, bako sala boye, kimbangu basala ye boye, Yesu basala ye boye, nini? Ya nini? Amen. Amen. Bato basala bango bongo, bazali? Bazali. Bato bakanga kimbangu, bazali? Bazali. Alo. So balandi yete? Balanda. Bato yo ba. Baka ki Yesu ni kundus. Baza? Yeah. Boko ke laksanga bango. Etala bango. Yeah. Bakenda wa. Histoire si la te? Yeah. Sikoy. Sikoy. Eh? Oh, suka na basa. Sayende vremo bomi. Basuka oke wapi? Oke wapi? Sisa na boloko na basa. Sayende yu. Aboma, aboma. Bo yuka pe sanga wake. Mo kolonel tel mo. Kapiten aboma, aboma. Lele pa vanda boloko. Azo bom? No. Suka na nyoso ezali. Tala zala pomba, nzame mutaoti ndo zala pomba. Ko zala pomba na yo moko te. Ko zala pe pomba te po mokileti na yo. Ko zala pe pomba te po zande koya. Ko zala pe pomba te po lati ba peto, lovina ba peto, ngande suka. Te? Nikola kapitaine, kolonel azala. Nikola kolonel, general azala. Nikola general, ministre azala. Nicolas ministre, président Azalak. Nicolas président, Nzambe Azali. Oyazana mato ya koyo kasala ni. Nzambe apamula bitu. Amen. Leka na bonde la pona. Akanga la bisu. Akanga la. Esprit vivant, esprit grand, esprit notre foi tout cette puissant. Merci. Sika maloba oyo epe sabo moi na ba oba koyoka pe ba kondima. Otinda kili loba ba oba ndima ki angona premier temps na deuxième temps et lelo na troisième temps ba bika ba longa ba kangolama. Banguya nyonso eza ya yote mena sakabat na sena moi. Echoué devant bo moi ya bana na nzambe. Devant bo moi ya bana vengeance. Et devant bo moi ya ba o nyonso. Bazali ko kwa na un Dieu grand, un Dieu supérieur. Et notre foi ezali ko tinda biso na koloba ke esprit vivant. Oza délivrance, oza lumière, oza victoire, na kati ya mboka na biso. Na pamboli bana na yo, na tomboli kombo na yo, au nom de la foi. Amen. Amen. Esprit tout sept puissant, toza na kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutwa panga ilo kote. Elombe tout sept puissant. Tout la vision, et le cœur, c'est puissant, mais toi, vengeance.